vous salue tous dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Grande et ma joie de vous retrouver encore au Kualelo parce que nzambo wana sali biso sungolu ebele bakufi na inondation euti kosalema mbulu ebeti tellement ya monene ebomi bato ya des dégâts bato bakufi en tout cas scandale esalami kotala même bavenir ezoyebana te bato bakufi. Mais biso toza sélectionné parmi bavant ya mokolo nzambe wana sa biso sumbolu papesi biso makasi parce que soki tozoloba boye eza makasi na biso te mais eza na makasi ya nzambe wana yango topesi merci topesi mpe merci na yo moto oza toujours wana mpona kolanda biso topesi na yo merci na confiance mpe amour opesa na Esther TV tosengi na yo on continue toujours. C'est bien votre sœur Bernice Tita et toza wana mpona bino mpona kofournir bino kosala mosala malamu mpona bino parce que boyebi Esther TV c'est la chaîne qui vous édifie, c'est une chaîne chrétienne. Toza wana mpona kolobela bosolo, toza wana mpona koéclairer peuple de Dieu parce que makomi elobi mon peuple périt par manque de connaissances. Donc biso étant que Esther TV toza wana mpona koéclairer peuple de Dieu na enseignement parce que faut enseignement et belé ma peuple de Dieu dans libungi yango wana biso toza wana mpona koéclairer peuple de Dieu mpona kolakisa peuple de Dieu comment il faut marcher avec le Seigneur, comment prendre soin de son intimité avec le Seigneur. Yango to senyi na yo to s'abonner na te s'abonner massivement pour que o rater le retenir na makamba boso pour rater o zulango susu wapi nil par ailleurs kaka na Esther TV. Surtout ko bosa na te commenter, aimer, liker, partager yango na WhatsApp, Facebook, na TikTok, partager oza makamna nzambe en tout cas et ko sala malamu mingi pe bandeko mususu bazana information te o bazana na carence à la parole de Dieu et ko sunga bango makasi mingi. Oui, merci à vous. Lelo toza awa na ba inquiétude mais quelque part pe toza na esengo o toza pe na ba doute esika mususu on se demande na nouvelle otoye nango on se demande est-ce qu'il vrai que Jibem Piana a bongoli motema yango eza question na biso moko lelo tokosala ngo banalise pe tokotia mwa commentaire yo na ngai tokosala ngo elongo est-ce que eza solo eza vraie conversion parce que tozomona ngo bino moko bozomona pe moto mosusu aleki liboso ya bato ya témoigner alobi ke na bongoli motema mais or que eza nango bongo te na nsima nango eloko mosusu eza na kati wana parce que toyebi même il y a des gens bazobongoma na nsima Bible na nsima ya la parole de Dieu alakisi biso Bible mais na nsima nango azopratiquer doctrine mosusu oyo tobengaka bongo doctrine ya Balak oyo ezolobama bongo na Apocalypse, doctrine ya Balak yango tozomituna est-ce que c'est vrai que Jibem Piana abongoli motema question na biso eza yango wana. En tout cas bato ebele bazola pandai ke nga na landa Jésus-Christ nga na bongoli motema en tout cas na tiki nyonso na se repentir na landa Yesu Masiya. Est-ce que ezosalema au plus profond ya mitema ya bato to pe ndenge nini vraiment néanmoins par contre comme makomi elobi soki moto wana moto alobi parole ya moto abimisi il faut croire na yango mais néanmoins par contre quant à nous par rapport à cela on se demande est-ce que eza solo souvent eza solo nzamba zwa lokumu ce qui peut eza ya solo te c'est celle Dieu qui connaît, c'est celle Dieu qui connaît parce que on se manque pas de Dieu makomi lobi on ne se manque pas de Dieu ce qui est ya solo que Jibem Piana abongoli motema que la gloire soit rendue à l'Éternel. Mais si ce n'est pas le cas, c'est celle Dieu qui connaît nzambe ye moko ndaza le mieux placé à corriger makambo ndenge wana parce que dans le livre Apocalypse makomi lobi répands-toi donc sinon je viendrai avec le paix. Je viendrai avec le paix. Donc, et puis on a ce qui en tout cas pitié à la raté. Tant que je me quand on est au bon la motema, il faut ezala réel, il faut ezala solo paix na motema mobimba. Et c'est alors que d'ailleurs ceux qui montent à bon li motema et mon na rasa se voit na ba fruit ya Saint-Esprit et mon na les akati ya munoko boye que mutu boa bon li motema mutu bwanga na bongola motema na tika nyonso na bongola motema na tika nyonso. Non, ce n'est pas le cas mais emonanaka na misala emonanaka que réellement lorsqu'on voit tu reflètes l'image de Dieu et la vie de la sanctification emonanaka. C'est pourquoi toujours le si c'est le cas
que la gloire soit rendue à l'Éternel. Mais si ce n'est pas le cas, c'est Dieu seul qui connaît. Yangonde toyenango tolingi tosala mwa commentaire wana na bino elongo et puis bato misusu baza que aza quelque part to aza na makambo ko azosala ayebi ke na bongoli motema te ou soit aleka liboso bato alobi ke abongoli motema eza bongo te mpe eza sincère te. Quant à moi eza pour se repentir liboso na Nzambe parce que on ne se manque pas de Dieu. Lorsque Dieu mokano wana olobi ke nga na tiki nyonso makomi lobi heureux tous ceux qui craignent l'Éternel et qui marchent dans ses voies. Donc tant Dieu mokano wana ya kotika mabena la nzela Yesu Masia ezala na sincérité ezala na motema mobimba, c'est alors que biso pe tomona changement na vie ya moto wana tokoloba ete non réellement moto wana abongoli motema, réellement moto wana en tout cas atiki mabe na makambo bandele kosala. En tout cas on remercie le bon Dieu pour la nouvelle oyo koyoka ete notre frère Jibem Piana abongoli motema, que la gloire soit rendue à l'Éternel. Yango ezalaki moko ya analyse na biso ya mokola lelo, et quant à moi je vous retrouve à très bientôt.